baninga tangwa kokie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie coin si coin moto teo tolobe la vie kuna balobi nini kuna balobi nini Abalobinini. Veut dire tolobé la vie. Papi gène. Papi gène tolobé la vie. Papi gène tolobé la vie. Bonjour, bonsoir. Tout dépend de l'heure à laquelle Burulanda émissionne Abino. Bienvenue sur Tolobé la vie officielle. Avant de commencer, je vous demande de vous abonner massivement, de partager l'émission et surtout n'oubliez pas de liker. Alors, sans plus tarder, je salue Yimoko, le patron de Tolobé la vie, Papi Guéné. Malobi, Washington, les grands pays. Naminique. Yawili, si on a les grands frères propres, les distributeurs. Papi, yo déjà. MPKM. Bambou, Tino, Biscozali. Bijou, Biongo, Maboko Bank. Papi, Banque mondiale, Ndeyo. Mama solution. Moutio soit un problème. A mon bijou Biongo. Petite soeur propre. Ya. Didier Biongo. Papa na Floridi. Na Louisiane. Alors. Mita Mitador. Ouba qui trop. Na ou mon a peyote. Na ou yokate. Ma bisou et belé Mitador. Balobi Yemoko. Fatouré dans les grands couturiers. Grand frère propre. Babi maître Chouben. Alpha le Brésilien. Ah, bah y'a nangai. N'a y'a bino fort. J'y sais Congo. N'a raja Valencia. Bambote n'a bino. Clémence Pembengoy. N'a raja Canada. Babi tata mosia Floridina Louisiane. Bambote n'a yo maman Lusambo. Bisi vous allez. Ma foutal. Mobile à moi si moka. Bambote n'a opé bili bisi vous allez. Alors merci beaucoup na bande gonyo soto balanga na pesi ba gonyo soto balinga nga ba mbote mingi ba o balinga ka tolo be la vie na pesi bino ba mbote bele lelo na eko beta sete pe kota ba papa ba mama ba bengi nga imo intervention vraiment salama ki bali mama to landio vraiment na bokebi to zo landa ba emission na yo to zo muna ndingo zo lo bele la eza mala mo zo pesa conseil mais vraiment biso ba mama pe to zo na problème to zo na ba douleur na biso to ina moto pesa yo. Ma maman ba lili. Ba bi lelo yo so ki ba sala ba papa makambo oyo e sala ma na mboko oyo. Ko kati la bomba 500 mètres parce que ba papa ba mo ba lingi. E zana ndeko moko fait pande ko bele ba bengi ngai. Me zana ndeko moko ba bengi ngai singa di mama. Ngai na na mboko na sali 17 ans. Na 17 ans na sali na mboko oyo. Na zaki na mobal na ngai. Ka ba realite na mboko ndingi sala ka et tout et tout. Mobal na ngai ki ko kufa. Ta mobal na ngai ko kufa. Mais au vent, on a vendu qu'il faudra 2 ans. On a emballé. On a écouté un an de Romoko, tout ça, qui n'a pas été foyer. C'est un monsieur. On a dit, ah, le coup là, Aza papa, on a appelé quand même maman parce qu'il a 47 ans. On a 58 ans, on a 11 ans. Bon, on a déjà sa poussée, tout vanda. To ça la vie, biso de façon que nous avons quand même un peu de biso. Donc, l'Iwa et Kabola biso. Abi maman. Mi bali a poto mutu pasi. Abi surtout mi bali o ya mikolo na kale zalaka so ozu mi bali a mikolo oyebi ke mi bali a mikolo obate la ngai. Me mi bali a poto bala mkoutu ozwa ba jeune ke ba tatoua mikolo deja so babandi a partir a 50 mata. Abi ba, na ebite so bakoumaka ba mimuna ka bakoumaka ndeni. Abi mamanga asala a musa na ngai. Mi bali a kouti nga na zana ndaku na nga makam na nganyo soto. Mi bali a rovandi la ngai. Et comme ngai ndina sala ko ndire mo bali lokola na talaka kanga na mwasi ngabi age poussani na zimu bali nanga to vanda liwe kabula biso akomo mona ngai on dirait instrument na ye on dirait mutu mo batuli vie suki na za place a okindete don ye na komisko ko sale na nde ye ali mama na osa musata msu fin du mois ngona tuna mbonga mobali na mona ka te mona kana tindela ki bande kuna nga na saka nga saka misala mibali na sala ka misala mibali nga za na bana nga na tika na Afrique na na bana mibali na tika na Afrique na saka musana ho tindanga
Mais moutou n'a pas ça, ma cam, n'a eu aucun cas où bani que ça est l'eau mon boy, ok, mon ami à comprendre qu'à quelqu'un qui a un projet, mon refalo ça, ma problème est bandit. Abi dialogue est atteint à ma banane, puis on est tous à la cabou maman. Tous en a bon mon côté. Mi bal balini basa ma cam nabango, au moins à vous à vous entretenir, basi mi balé mi sa tout mine. Pourquoi? Parce que Azan est la dépense au sal à tétam sous la baxe la caroca, moi 200, moi 100, la katia, ya ndako. Yo moko zo kipe makambo se surtout ce que zaike nda ko ezana kombo na yo e ke o déclara tam sou femme seule abi mi balo no monika e komi problème abi na vena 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 mon mo ete mo bala bimia lo bingande na boye na préféré ngana zakana ngi comme se suppose ici comme susu e to vanda to se fréquentane na ba cinquantaine d'âge ndé to komi na ngobe mama mobile avant de se comme sous souvent avant de se comme sous tout se fréquenter na likambonini le londe to kuta na raboye muto nom tazara na ba défaut na muto nom tana ba qualité na e to kuta na ba mabala to zo ba conséquences na ba problème mabala place to zali le lo esenga ki soto sangane to kuta ni e sali ke muto na muto lukana no ko bongisa défaut na ye caractère na ye ke ah e lo esala e ke relation na ngali bojo simba kité na luka moyen na bongisa ngona relation suivante. Mais mi bal ya poto mutu pasi. Ni bal la poto ba lingi stabilité te. Ni bal la poto to la ki se ke o lingi ye. Ye pou na yazaka na kufanda na ona sistema ya keba keba. Sistema kung fu li kofi mo na sima mo kwa bimisi. Bazaka na ba projo mo na ka zana. Azana na o mo santika ki azana double vie. Azana ilogo mo bo wazo luka sala. On diri ba kukaka te ba tonda ka te ba iba ka te. Po sana ba wanzaka ka nzoto. Babi mi bal ya poto nzoto. Bo lingi nzoto. Ni mama ye vina ye za te to vana boto solo benite ye po na ye bolingo li bale zaka na mbeto na eloko msusu te siko mama ye bisanga mobali ya boye azoko sokipe na yo te ye za intere o talela apesa ka ona no ya malonga te au contraire komi ko landela na o ya yo siko lingi nzo te bele ye bisanga siko mobali ya boko vana na ye po na avenir nini o ko satendre na ye na avenir meilleur nini. Mobala zana ambition te alingi même pas songa bano ya yoyo buti ya za otala kaka ye egoisme abi mameza pasi abi mibali apoto pasi mutu pasi ndenge basi ba oyo kisa mibali pasi ndepe mibali ba omoni sa basi pasi abi uzata msu zana mobali bo vanda kana oye bakatenzo kanda sa buta na eta msu zana mwasi msu libanda. Yo zana kaka parce que peut-être bon et pas na yo eza ofele avant na ye et tout kuna pa kenda ka okuye batete msa biso bia ki musala et mi bali balingi ka ba via cash cash abi lokwa na koma na ngape lokwa na pona ngana monika ki na mukulu na tuna ngana ngama mambongo na ete et tout ya zongo net moi position mo boye na yebi nde na zabwe mama na yebi salaire na ete na yebi soka zoka combien ete na yebi nde ngasala kate abi marara abi mina tongo ndenga zonga kasonga tam so ba 19h a uchi musala ba 19h 20h lokwa ka ba misala ngope mbugo za ka misika misika akoti na epe asukoli mai bi loko pesa na cheli ya lie soka za posa nzoto na ya singi nzoto na ya zui ya zui ya zui ya sisi alali nde zana ndenga ko lamuka ka to pesa na bonjo tam so na tongo tonga na prepare na ke musala epe a prepare ke musa to kutana ka lisu lobi na mbeto. Ce que bisanga mama bala boy et ko umela ndeni pour complicité za tête tout ça na bon mon côté muto nom to sa makam nena ndenge na ye. Ce que ya boy so ko kuta na mbali mo boy tam susu na réseaux sociaux. Azo pesa o bolingo tam sa ta maloba pa mabiso basi to za neti bazoba. Il suffit ka muto mo ka ko sa yo ta ko ko sa pesa ta maloba bolingo lo kuta. O ko o sa o ko yo ka ye.
Oyoka yoko kende. Yango nozo mona ki basi na poto infidélité za makasi mibali ou mikana ko la mukape. Mibali bo mon sa mibali basi pardon, mibali bo mon sa basi passi. Mibali bozo mon sa pe basi passi. Nde mon dingi basi ba mon sa mibali passi. Eza na mupanzi mo bo basi balelaka. Eza pe na mupanzi mo bo mibali balelaka. Et finalement où allons-nous? Toki wapi. Toki wapi. Tolobela na makambo no toki wapi nde to bito lobela vie. Tolobela ravi toujours biso tolobela ravi toki wapi. Na biloko nyoso toto sa anini. Toti ka ba célibataire. E ko mabasi na yango moni batu miso ba ko mabasi na basi. Na mona video mo kubwe e uti ko lekana awa basi mo ba sali ba délire. Ah, mambuli kaka la mboko yo ngai likila ngai nakama wangu makasi parce que na luba na bi demo zo rengi na mboko yo poto ya mboka demo donc mambu ya ezo ya kilikili okozala bazina eloko moko te omone eloko mo bwika mo bwi mil kam su bwi mil kam su bwi mil donc maram na mboko mambu ya kaka oyeye oyeye oyeye. Et à passer. Et à passer, tout vivre. Tout vivre, n'a pas tout vivre. Basi, bazan, ba problème, il bali, bazan, ba problème. Alors, il s'est dit, basi, m'sou, ba moun, ki ba ou kou, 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 basi, na basi. Et tellement, moi, ça, je n'ai pas choc, mingi, na mbali, bi, na profina, kou, malan, na basi, basi. Mibali, de non, na mounite. Na ba congolais, ki moun, na perge, mibali, basel, ba délire. Mais basi, ba lesbienne, ba kou, mi belle, na ba congolaise. Pourquoi? Parce que, bazan, kou, se retrouver sou, te na mibali. Basa ko se retrouver souté. Si pourtant on basa ko se retrouver te ba komi basi na basi. Bo kondani bango. Bo kondani bango te. Ba ton surtout te ba supporta ka ba caprice ami bali. Tala, mi bali mo munne bo zara boye. Moi je sois lingi ya linga mingi ya linga makasi. Et puis so moi sa boya kapinga. Eh. Moi si perso ka linga ki mobali ne makasi parce que moi je sera lingi penza solo et ki o senti ki mbali na lingi ya kenda ka penza. Ezana moi si mokoto o asi senta ka aimé et pas mbali na ye et perso courage à tromper mbali na ye. Non, je pense pas. Basi mingi o ba trompera mbali na bango eza parce que elle manque affection mo bazara na manque e loko moko. Parce que vous savez, moi, ça a être moko trop simple et faible. Moi, si bazokaye facilement, il suffit d'avoir une belle parole. Il suffit que yé bakara moi sur ya yo stratégie ou soyez facilement. Mais yo mobile chose en moi sinon on a ndako. Ou soyez arrivé ko yé ba été. Ou soyez arrivé ko satisfaire yété. Satisfaire une femme, c'est pas seulement faire l'amour. Satisfaire une femme, c'est pas seulement que nous mettons la batanga ou soya ou la qui s'est nambé tout béni. Non. Que satisfaire moi si, ils en a marambou ebélé. Ils en a marambou ebélé. Nanda ko zan amibali moussou azarana moi si nanda ko dialogue zarate. Asse karate. Abete akouti li sou ba sou li ebélé tam sou 5-10 minutes. Mais yo ka ye sou kabimi li banda. Na batou mi sou. Wana minuti na suka gentillesse ako solo laza aza bien mais so akumika na ndaku na bandiko sanuye siko ebisanga bolingwa boli balabwe boko mala musika ndeni boko ma musika te parce que balobi eza na place oyo ke mutoroki ko se sentir à l'aise bien mieux neti na ndaku na ete boko za lobi mil banda ba nerf échauffé ouze na ba problème makambo ebele metan ozongi na ndaku na yo donc il suffit monika a mwasi na yo il suffit mon mobile na yo yo mo vu kimia lobi non là maintenant j'ai la paix du cœur ozu ba problème yo surtout amsu le kai na musala le kai na ba camarade le kai na ba wenze le kai na ba place nini na ba ami obosani. Pourquoi? Parce que tu as une personne qui te comble. Tala bolingo batu bako mosaka na bolingo hein batu bako mosaka na bolingo les gens ne savent plus aimer ndeto koma lelo boto linga na rasoute bolingo za rasoute mutu mtakoma otala ba intérêt na ye
Muto sota kuma ko linga tanzo linga na keba keba. Ah, soki simbi simbi ezui ezui. Ezui pete ezui te. Muto na muta zuni zela nae. Zia ki tokote. Et pourtant la relation des ans na soki zake. Moi sa lobi nga mobali na ngayo, mobala lobi nga moi sina ngayo. Vous deux vous battez pour cet amour. Bouke liboso. Même s'il y a le haut et le bas. Bouke liboso. Ata mo pepe ye ningi sibino. Boka bona te? Izo za pas si bo va d'ici au tongé loko na omoko foye na omoko pendant 10 ans, 15 ans, 20 ans. On a un clin d'œil. O koi sango e kei pe baby pe si le si. Kitokota. Ndeka na loba kitokote. Alors papa bo me kapé na robongisa te. Papa tendresse ses actes et surtout n'a bien conseillé n'a pas ça. On appelle Constance, mi bali amikolo. Mi bali, ta la na vie, moutou na moutou fois aura conscience nano. Moutou na vie tant au tokola. Via lelo yo batou bakoma ko koufa brusque. Mindele basi bakoma na stratégie moko to ebité. Pama biloko to koma ko lia e koma ba problème. Ba qui si tu me l'as pas problème ba mai kaka to sukwa na ngoba problème entourage kaka ndenge mode vie auto vivre au réseau polluer biso yo ka respirer so respirer problème ta na kale zalaka ba AVC zaka maladie ya ba tambongo lolo ba AVC kuma oboma ba tout so tali surtout na poto ba congolais so tie 10 congolais o ba kufa na poto ou tie tam sou 6 ba kufi na AVC 2 basi mibali ube babomi bango ba sali suicide 3 bakufi na maladie tam sou mususu ka simple ou bien 2 mais mingi zaka ba AVC e ba AVC zaba nini ba problème ou tozo la tango mouke e koma na ba age moko boye moi si mobali fo zwa décision ah na passé pe étape ba problème et tout et moment na minute ou na tiana vina nga la sérieux. Na mikana ko tambo na nga moko na mpona muninga tena mpona nga moko parce que vi o na tamboli nango o eleki na yebi mais o etika lezo ya liboso na yebi te so tamboli na tika nango alors moi tamu ki o to tika nango pourquoi nous ne vivons pas heureux mon nga moko etike la biso wana po ni to sala nango ki bonga ne na bona ju decision ah moi sina nga na ju mo bal nga na jusqu'au moi tant on a habité nzamba tike nga combien d'années 5 ans 10 ans 20 ans 2 ans une année alors il faut que je profite de cette vie alors pour profiter de ça il faut que je sois heureux alors pour que je sois heureux il faut que je rende aussi la personne avec laquelle je vis heureuse mais pas na bino non et pas na bino non ni balu ami kolwa na bayaka kana ba condition kozwa ko linga mwasi na ba condition vani na mwasi na ba condition mi bali so ba komi mikolo ndire bazonga ka ba komi so ba amike boku mo réfléchir le roi bana boku na ba ambition ba boku na ba orgueil mo bo ba projet mo ko tamso so ibite tamso o sala no pe angoti tam so sa no pe projet o te me o viser ba projet mo bo o koma no pete makasi pe o sa la ngoza souti bo fana boyo kana yo papa o zana 58 ans o zana mwasi na yo vanda ka mwasi pe sala ka o zana makanisi e yo zana place nanga pe na place nangai bo lelo maladi a buto tala zana batu misusu mingi bo se topes trou misa nzambi ba oza la ke oza na 50 ans 60 ans oza na makasi oza na nzoto mo benza mape sans zota bien fo ku misa nzambi eh parce que c'est pas donné à tout le monde boluka kimia mibali boluka kimia na basi na bino mibali boluka kimia na basi na bino les hommes j'ai toujours dit moi ça au koboya ne mbali lelo. Mais mobala za na façon ebeli ya ko conquérir moi sinaï moi ça na zonga mais son bala boyi ça a passé alors mbala za ka toujours na besoin moi si moi ça ko vivre na yé moko hein moi ça ko vivre na yé moko oui a ko souffrir parce que solitude autika la oui mais a olamba au sukwa blamba na ya ok winzi ya au sala bon sanda ko et tout
Mais les hommes ont toujours des difficultés pour vivre seuls. Miba le nyoso ba vivaka bango moko il souffre. Elle baka na poto mundi la facilita, uza na na bloko nyoso surtout et au somba bloko na boîte, au sambi le bloko no yo chauffer ka au somba tam su soit au salma pizza na yo yo chauffer. Miba la ba kongole pe balinga ka fufu. Ou ye ko la pe ko lamba fufu. C'est moule. Pourquoi? Parce que bolingi ka fi ya bino moko ba ona zanga moko so mba la poto, mba la kongola lambi lo na poto a moi ça kusati. Yo mo moi sikuto ko mo banga e mba la lamba boye. C'est ngana okokate. Mais bali boli eleki boleki si boleki si boleki si boleki si pe boleki si te wana penza lelo bolimbisanga ezana ote maram na zora langa parti pri a mutu te na beta ka kote basi na beta pe kote mibali mibali pe boleki si marama bele ki bino bo vivre na ba hypocrisie ozo vivre na mutu na semblant ozo vivre ozo vivre na mwasi oyo mais ozo sala projet ta mususu ya kote na zana na en entendant comme ça na zo mwasi na ngamoko bo ozo na jinini on a 10 ans quand ne balo ba ngope ke mbali ata ozo na 60 à 70 ans ozo na mwasi 15 à 20 ans et me bozara pe ba retard parce que yo mbali ozo na 80 ans. Aujourd'hui, moi, si mon boîte à 40 ans, net ngani na boui exemple, son bal mon boui, ba fiage nanga, na lobité nga parce qu'nga za occupé. Mon bal mon boui à 80 70 ans, yo 60 ans. Et simbaté. Parce que son lembi. Ba mi bal ba comme on yela ba to ba bolingo mon boui ba bolingo ya OK jazz. Bino ba mi bal ba 50 ans na boui ba bolingo OK jazz. Bolingo kala. Et pourtant, tout le monde, comment on vit dans le monde a fallu. Faut besoin en attente. La vie, bon copier ma maman bien, bon linga te copier comme ma maman bé. Ma bé si quoi y a peuple congolais à comment copier comme ma maman bé. Ma cambo y a bien moi qui romantise mais wana qui me balance à moi romantique, moi la galanterie à ça la rabouer pas bien les arrêter. Bon copier comme ma maman bé, bon copier ma maman bien. Pour conquérir basi na bino oyo kanti mosu ozana eso ko négliger ndo kel boso ko zo angelou angelou na mukila za raté mo sa angelou za té mo bal angelou za té bisonyo so tout aba sumuki to aba ta basum to ale la les êtres tozana chair toza faible toza ba défaut na biso to na ba qualité to aba ta ba erreur mais ça veut dire la bible dit sous ça il sous ça les erreurs après faut te les mais ça te que au quoi ils s'amis après tu calica wana na les sous non bon ça m'a bien habillé pour les banes bon ils arrivent au moko pour les banes bon ils sont qui camarades à quoi intervenir te et sont qui papa à quoi t'as te sont qui maman à quoi t'as te sont qui yo moko te les ma les banes on peut simbi alors merci na bande de bons sur tout balanda abisso merci na des besoins qui passent c'est la bleu au tal abisso Tigibino le lopona le lona sukiwana. Nde to mona nimba la sima. Baninga tangwe kokie. Papi gene to lobe la vi. Papi gene. Papi gene to lobe la vi. Papi gene to lobe la vi. Coin si coin, moto te o to lobe la vi. Kuna balobi nini. Kuna balobi nini, ah balobi nini. Veut dire, tolobe la vie, papi gene. Papi gene tolobe la vie, papi gene tolobe la vie.